Bato bakoloba n'importe quoi, basepelisa bafani na bango. Bafani na bango mpe bayebi baza bafani moko baza moins intelligent. Bafani wana bakokende kotala te na basala. Mpo nga, soki oyebisi ngai ke Wazeko ateki babillet na, soki Wazeko atisi ko ateki 115 billet, mpo natali yango lelo na ntongo. Ah, tu comprends? Natali yango lelo na ntongo. Fabrigas ateki kaka 1000 et quelque na to 4 mois, 2000 place azoko kosisa te. Est-ce que tu comprends? Mais bato mosusu oya baoloba azoteka babillet te. Bon, ateki combien de billets? Moto ayebi oloba te. Neti Fabrigas, toki deya bango balia na bato na ye, bando olobaki près de 75 % ya billets déjà vendu. Yo olobi ke 1000 et quelques. Abeta sala 2000 places, so ateki 1200, so ateki 1200, ça déjà ba 60 %, aja ba 50 %. Mpo oyebi ke musique ya Congo ezala pesi elengi. Musique ya Congo bakenda na lokuta, no neti bango nyonso wana bato clan Wenge balingaka lokuta mingi, moko akosala trop. Ngai, j'étais surpris que na musicien lokwa Fabrigas, kaka azokanisa ke sala 2000 place akosala yango ba 3 semaines. Nazokamwa ke sala 2000 place, moto akosala yango 4 mois, soki okotondisa te. Donc vous êtes là pour insulter les gens, mais bozo kosala même pas un dixième ya oyo bato bakosala. C'est grave, c'est grave. Na monoko nyonso azala nango, bamanque ya respect nyonso azalaka nango. Moi, j'ai, oui, Fabregas eza manque, faltador de respect, to baloba na portugais, envers Héritier Watanabe, envers Fally Ipupa, envers les grands de la musique congolaise. Envers Héritier Watanabe, Fabregas aloba yango, bato nde bazoloba yango bikeno. Fabregas, en terme de réalisation personnelle, ye abima liboso Héritier Watanabe, asala batube oyo ebeta monde mboma liboso. Tube nini? Asala. Ebeta na monde wapi? Ebeta na Australie? Ebeta wapi? Ebeta wapi? Ne confondez pas Gabon, Côte d'Ivoire, Angola, Braza. Banzembo nyonso wana ebetaka wana, ebeta na Maroc. Est ce que kotelemisa Marocain moko tuna ye Fabrigas ayebi soso, ayebi ye so asala batube planétaire koleka Héritier Watana? Besala 2000 pasa tonisa mpo Wata okosala ngo mosusu na 2 3 jours. Donc mpona ndenge bango balobaka, babenga Wata jeune talent, bango baleki. Baza baaventuriers, ce sont des aventuriers. Comment ça, aventuriers? Non, ce sont des aventuriers, mpo mutu lokwa Fabrigas akoyo oloba na Héritier jeune talent te, c'est un manque à respect total. Na ndenge na oyo ya bomoto boye, Héritier yaya okuta Héritier na Maison Mère, et puis na Maison Mère bazali na même poids te. Biso ozali bafan na Wera, tokenda barépétition, bazali na même poids te. Na écriture musicale, kokoma nzembo, Fabrigas akokani na Héritier te. On doit dire des vérités. Akokani na Héritier te ya kokoma nzembo. Fabrigas eza na bafan, bafan ne ezaka banani? Ana combien de fans? Wapi bazala? Wapi bazalaka? Wapi basombaka nzembo nini? Bainstrumaka nini? Na page de Facebook ana combien de seguideurs? Ana combien d'abonnés? Par rapport à quoi? Par rapport à il trophée oyo azwi, oyo azwi Afrique par hasard, kotambola nango partout? Non, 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 ce n'est pas neti. Est-ce que déjà mona Fally aza na 81 trophée wana? Émission mo Fally yo manqué Kofi Olomide respect, mpo Kofi ana 4 trophée. Tokowanga na grandeur ya Kofi Olomide te mpona batrophée. Soki mpo azwi Afrima yango, fokanda kofinga bato, amanke bato barespect. Moi, je le plains, ça aza artiste ya mokie. Parce que par rapport à Fabregas, de bien Héritier, c'est un sérieux, donc Héritier aleki Fabregas. Fabregas, mais le madame, tu parles de quoi? Abi na musique lelo ya obetama bakala te, c'est un badire na na musique lelo. Asali nini koleka Héritier? Qu'est-ce qu'il a fait? Sala 2000 personnes, osala yango 4 mois, il a fait quoi? Héritier abeta nini? Zénith, abeta na Zénith te. Abeta, aza alinga abeta Zénith awa oyo esala mwa mbutu mbutu ya nde bakombata. Est ce que ye bilo soki Olympia, ye Fabrigas ako ozi ata kotia Zénith? Donc na terme ya réalisation, Fabrigas asalimaka mokoleka Héritier te. Mais bango na ngambo na bango, ndenge oloba wana, parce que ebimi on dirait moi genre, parce que bango bapesi même bafe na bango. Fe yango eza nini? Bamusicien, Héritier na biso musicien te. Asala baalbum, alongwa Wenge avant Héritier, asinya bacontrat avant ye, asala baalbum. Soki olongwe minene ke akobeta baconcert. Tube nini kasi? Na otuna, tube nini? Baalbum ebele ebele abeta. Album nini? Tube nini? Donc yo okende nzembo balatongo ti onomela bato eya mado, eya mado, eya mado. Kolongwa, soki olongwe, attends, tososola lokola bato. Soki olongwe na orchestre avant motu, yango esali yo oza grand? Bato ebele balongwa Quartier ata avant Fally te. Baza wapi oyo soko baza grand koleka Fally? Balongwa Quartier ata avant Fally, ils sont où? Kolongwa na orchestre liboso ya motu, ezaka olongwe liboso ya motu te, po peut-être ozala loyal te, po peut-être mosusu ozali pressé, po peut-être, peut-être esika oza grand mpo olongwa na nini na motu. Nzembo nini ya Fabregas botelemisa na BM? Ah, eza te nzembo ya Fabregas na BM. So ezali, otangelinga te. Tenga na tuna question, répondre, voilà. Eza te. Nzembo nini na Fabregas botangisa yango na ayemaka nzembo mo boye, Rachel, Rachel est fou, amour boya asali te. Nzembo nini na matière ya bafan? On sent les spiritas même sur les réseaux sociaux. Tu as déjà senti les villageois? Page ya bavillageois eza nini? Bazalaka wapi? Bastreamaka artiste na bango wapi? Na terme na réseaux sociaux, tozwi page ya Héritier na page ya Fabregas, na aleki na babone. Tozwi YouTube ya Héritier na YouTube ya Fabregas, na aleya nani eleki na babone. Tozwi TikTok ya Héritier, tozwi TikTok ya Fabregas, na aleki na babone. Quand on parle de Fally, les gens parlent de Ferre, même le émission na bino, les gens parlent d'Héritier Watanabe. Est ce que bato bayaka ti au niveau ya Fabregas? Tosala bamusicien, toyebi ke toloba bilobela, mais tozalaka mpe réaliste. Moi, je n'ai rien à voir avec Héritier Watanabe. Tosolaka te, tokopéraka te, mais toko quand même kopesaka bato courage ya koloba bilobela ndenge wana te na nkombo ya baartiste.